Zela! Ngaji! Panjoli! Zela! Alaki yo tozosala fantine! Tozosala fantine ngai na yo, yo, yo obuna na ngai. Alina bakisa so mosusu. Bakisa mosusu. Zela! Lelo okoyeba lake. Okoyeba lake lelo. Yo C'est un tripod. Ah! Oui, c'est le spectacle. Zela! C'est le spectacle, Zela! Ah, le spectacle est réel. Zela! Alaki okobunda te. Okobunda. Zela! Ngai zela. Lelo okoyeba ngai. Papa na vite. Kibia, asaka kibia sana, kibia. Alaki ozosala te. Papa kibia. Papa kangaila. Zela! Hey, papa ça va. Alaki Kaka mulungu nde ozali wana. Oh papa. Zela! Nakobeta yo si. Hey! Oyeba pena ndenge ngai nabundaka. Hey, papa, aluka kabaye boka abuda. Sala nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro Alors Oui, nazali na ndako sikoyo, nazali na ndako. Nazali lingi nabima six suite. Nalingi nabima six suite, nazali kokenda komi na rimete. Alors nde azali wana nabingaki deja servi ya longo oyo Robin ya vita wana, joueur ya vita. Nabingi ye nabingi mpe eh, tete ndai maboko bank naza kokenda kuna tokutana na bango six suite. Yo ozali wapi? Ampui faya okangela nga na lipango okanga nzela ya nsima chef d'arme na ye alobaki ke faya aya na biliki bakanga nde wana tata misala aza oyebi te baya vendredi naza kosepela makambo wana te papa nando mokonzi abele okuta obi kamunga te faya babe bameti wana na ntindi bayuiko ye aza oyiba te eza babuni yo tusuni ndenge nini ampui ngai naza kobima nazali préfet bawuti kobenga nga apo tokenda wiliki ndembe alobi tokende na ye ibembe oyo ya papa wemba Alaki. Oyo na baloyenga ba ero. Alaki. Ndenge na ye boye kotuna ngai ndenge oza kotuna wani te susi ngai na yawe alage problème eza kolekela ngai nayebi nauti kobenga mwana na ngai ande ncombo mokosi atala oyo ya ya Hollande ayebisi ngai te papa nakotindela yo mbongo mais eza na jo moko tosone na ye eh, adefaki nadefaki mbongo na ye il faut nazongisela ye mais ndenge ayeli ngai na ndako azwi mpe décision amema ngai biluba tv amema ngai baforofoni na ngai nyonso nayebi te yango nabimi nzela ya nsima ngai mpe nakoteli yo nzela ya nsima mpo naya koyebisa yo alage nakoki kosala ndenge nini nayebi te nani oyo jipe mbala oyo ya ferlane alobaka kotinda mbongo soki atindi mbongo pesanga ndama mbongo wana nakende napesa nyongo ya moto oyo ngai nadefa oyebi nini ngai naza koregrete baportement nanga makambo ya butu boza kosala ngai naza kolinga yango te nayokela kuna mawa nayokela ko titui olati elamba likola kupe eleki likola nzitu na monene mais okontinue ngai te naye obanda kaka boye tika nayo topotana kaka boye ola kofina ngai naza kopesa okide ngai nazali kopesa okide tobenga kide kide nini nalobi naza kolukili solution yango wana solution ou bien solution solution nalobi na lingala na français ezali kedi naza kolukili Ide. yango wana nalobi kolo oyo nga nzambe apamboli nga moke mpo bana nyonso bazali na poto sincere mbembo oyukaka wana mwana nga oyo oyukaka baza baza koloba lelu mbeli lelu mbeli mwana nga bon vous allez faire un nini un code de relance te zila papa yango wana soki otini konta na motu soki bosali eloko na motu babenga yango nini papa oyo nini nabutani Décharge. Un décharge. Vous avez déjà fait un décharge avec E osalaki deja mokanda yango te ngai nde tosali mokanda papa ebongo yo moto adifuti yo mbongo mosali na bino décharge te mais aza koya komenese yo etant conquis nalobi yalaki tozala nano page moto apesi ngai mbongo na ye nga eloko nini tokosala décharge na Moi, moi, je vais vous montrer une solution. Dès qu'il arrive pour vous chercher, oyebi ti ye papa ntango azali wana nazali na besoin olakisa nga décharge oyo tosengaki oyo ngai na yo tosalaki nini tosindaki protocole accord ye soki azali nango te apesi yo mbongo yo ozali nango te ye azali nango te yo oyebi ozali na raison ozali na raison na yo maya kenda omemu na la polina eza te oza na raison mpo ngai nayebi mpe tosali ata papier moko te, tosali papier moko te. Oyo ngai nazwi mbongo na ye, tosali na ye papier de charge. Ce que toi tu parles là, moi je refuse, moi. Moi j'aime pas ça. Moi je veux sortir tout de suite. Eh, alaki ede ngai, alaki pardon, mpo nauti kobenga mpe ndeko na ngai oyo Charlene, Charlene Mamba, ayebisi ngai te: "Tata, nakotinda yo mbongo nsima." Mais nakoyebisa ye na forfone mpe ngai na moto wana tosini ngai na ye décharge te. Sikoyo yo Alaki okolongwa poso Ah. poussière wana, soki yeli ngai na zolo na kozwa nini? Chacun pour toi, mkusa pour tous. Ayango na yebisi. Sava, tosala boye: ngai nayi tokende ntina na ndako na ngai anko, natekeli na ndako, nakemeni dire ya nsima, tosolo na ye, ayebisa biso, alakisa ngai décharge oyo ngai na ye tosinaka kor. Tozokende tout de suite. Nazobima. Nabongisa na nsima. Alaki. Nalinga boye te. Quand moi je parle, toi tu veux calmer. Alaki. Il a 2 minutes. Toke, toke, toke. Lobi awa tozokende, yo moto kobanda parole mpe ngai. Opesa mpa yo présente nga tata na yo. Nani? Yo oyibisa oyo ezali tata na so opo mpe nakenda te, ozomema kuna ope akombi omona beno. Tokosolola ngai na yo, eza likambo ya kosolola. Oza koyede moninga na yo zambo olobi te. Naza kokende yo na bui te. Ça fait tosala boye. Nyama moko boye mbanda. Ngai nakopesa yo 10 dollar soki orese likambo yango osali, yo moto ozwi solution. Ngai nakopesa yo 10 dollar. Yo opesa na dibolia wana, olubi wana. Nakopesa yo 10 dollar mpo makambo nyonso esila, tokosisi likambo wana. Toke sikoyo naku bantu betu nde babita mwana classe, omeminga sikoyo parana. Allez, devant! Ah, devant. Lege. Il va te refouler, te chercher etangaki. Allez, tuka liboso. Bolobeli. Ah, ya biso moko député solo. Oui, je suis chez un papa là, papa Zamba. Il me doit quelque chose. Dès que nazwa mbongo wana, na okesio epa Ndosi Mamido et natikela ye quelque chose, mpo nga mpe efai na devoir ye. Ekóma kaka soki moto ana niongono, yo okie mpo kozwa ya yo ndambu, okie mpo ofuti kote mosusu. Eh, baokini mboka baniongo. En tout cas, yo oza député na biso, bana no bango yo. Yo nde olembaka biso te, kolemba kaka te papa. Ndenge olobi okosoutenir biso, soutenir papa, kotika bana yo te, toza mpo na yo papa. Et puis biso tokotika yo te ti baélection ata ya ba 2030, yo mpo ozalaka kaka. Bon, ça va papa Winnie, nazo rappeler yo te. Bwaka ya mpe. Merci. Bonjour, bonjour papa. Bonjour. Bonjour, bonjour papa. Bonjour. À votre soif. À votre soif wana etali nga te. Nga na ye kosenga mbongo na ngai epai ya papa Zamba. Yo ozali mwana na ye? Mpo ngai nayibi te, ngai nawuti mosika, nayi na nga awa, nayi kaka mpo naluka, mpo ye azali oyo ngai natambolaka na ye, amitié na ngai, ye azali amitié na ngai. Ah bon? Ok. Papa, etant que yo oza mi na ye, hein? Boza bapapa, nga nakomanke bino te mpo na mbongo, to nakomanke ami na yo te mpo na mbongo. Mekano kopesa camarade no conseil mpo lelo nabaki, lelo eza papa, naza mwa pressé, naye kaka nazwa nde tokokana yake. Soki omoni ngai nawomeli, limisanga pale mpona ezalaki na nsima mwa libumu eleki ngai, biloko bapesaki ngai elekisi ngai libumu. Bongo nabeti porte, nabeti porte, moto azorépondre te, ona be navanda kaka. Oyo ezali camarade na ngai, moto abota Chancel Mbemba, ye moto abota nani oyo, nani oyo? Dieu merci, mbokani mpe ngai. Ye na moto abota mpe lelu mbele ezali ye na Roberto Cavalli, ezali ye oyo alaki problème, ezali oyo ayebisaki makambo ya mbongo, oyo adefaki mbongo na ye. Les jours là pour les l'argent fait t'avais dit. Ah, ça veut dire, c'est pas Ok, papa, ba, ngai nazali ngai nalobi ye azali amitié na ngai. Hein, toza kotambola na ye, yango wana na ye boye abimanga deja na mosika. Papa Edi Kimbondo alobi na maître Tyson kuma kuna, zwa citation ya tata wana nauta nini usilisa yango. Merci papa. Bon, ngai nakoki kopesa ye mbongo papa misali te, mais Merci papa. Yo okoki kopesa nga décharge oyo bosali na ye. Soki ozali na décharge, topesa ta kata charge nalibamba contact eza ntina yebisi yo décharge. Papa, yo defe mbongo nanga mpo oyebisanga makambo ya décharge. Ezalaki tusilaki papier. Yo nde fe mbongo na ngai. Soki papa ezali te, kende kofunda esika nyonso tu olinga. Kasi yo fundi eza na adresse, oza na preuve oyo kofunda ngai na social. Kupisa bitu kanda te, toa na date uti upele ya papa. Na zifleur. Outo perdre Papa Wemba décharge mbongo na ngai oyebisaka makambo ya papa. Ngai na tosalaka décharge te. Soki osali décharge ngai na yo nalingaki napesa yo mbongo. Ntango nazala ye boxe, nazala boxer. Ah papa, eloko yo olobi na ngai yango wana. Na mbongo na ngai oyebisi ngai décharge. Pas de quoi papa. Nzambe likolo azomona. Azamba deja ti tubinga ni tata wana ngai nazali kokenda préfet maître dido auti obenga nga sikoyo kakatakata kakatakata pa yeyo yeyo wana apesaka robino wana abingi nga nga aza kokenda bon yo pesanga dido liare na nga nalika nzela mpo nazali préfet tu as dépensé le temps, tu as dépensé le air. Noki pesa naza kokenda, nazali préfet. Nazali eh. préfet. Tindelo oyo. Ha? Oyo napesa ye. Ha? Eh, papa. Ah. Nzambe na bato mosusu. Ntango nazalaki boxe, naza kosala boxer. Eh, alage. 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 Obeti motu likolo mbongo. Kaka pa. Prison ofuta. Sasa ba vampire. Nani? Eh, alaki. Kopoza na pembeni na ngai te na kobeta yo eloko moko. Simba bango, simba bango oyoka na edenda. Ngai na yo tosilaki décharge. Edenda natindiki yo. Natindiki yo. Natindiki yo. Meka lisusu. Natindiki yo. Meka lisusu. Meka lisusu. Yo. Meka lisusu. Eh, alaki. Ozosala fantiri. Ngai tosali décharge te oyo ngai nakopesa 10 dollars. 10 dollars nini? Oya koyoka na ngai na oyebisi kaka so tosali cop tosali sida. Opesa 10 dollars sikoyo oza loba. Ça va, décharge. Pesa décharge. Oyibaka biloko oyo idingo asala abimisaka betumitioko ne alakisaka ye ngai Nani? Yo eh? Nga nasala biloko ibele ata bamisicien nde bayimba batya na mokolo na nga naalakisa o ata babosala eloko te yalaki nayebiso yo décharge oyo ngai na tosine na kopesa yo 10 dollar kosala nga fantile te na kopesa eloko moko yoki ozosala bafantile kuntelenga na ata misato 1 2 3 na sala na yo sala ozosala nini alaki ozosala nga na to ozosala nga na to Ntango nazala katiere biloko nyonso na mati na tia osala nini yo yo kosala nga nini yo yo kosala nga nini mama biso abuya na bunda soki nabunda na volonté na te ozosala fantile alaki okangela makofi makofi na obita yo obeta ngai yo kobeta ngai te yebisa ngai yo kobeta ngai eya likofi ya distraction beta sikoyo ya solo na moi zela wana baza kolukana wana baza kolukana na kumba kutia motiangi nakutia motiangi motiangi yo na obuma ya peti panjoli zela alaki yo tozosala fantile tozosala fantile ngai na yo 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 obuna na ngai alina bakisa so mosusu bakisa mosusu yo ah na bango te mena zela lelo okoyeba lake okoyeba lake lelo. C'est un tripolet, il va décider. Vous voulez quitter le combat, il va décider. Ah, oui, c'est le spectacle. C'est le spectacle, c'est là. Ah, le spectacle est réel. C'est là. Allez, vous bondez. Vous bondez. Oui, les descendants. Hop, t'es de là, Ngamoko. Vous avez un problème. Yo. Aïe. Yo. Dis-là, attends, mbali, tika kanda. Ouais, papa, ça va, papa, ça va. Ah, hey, papa, akaodi. Papa, papa, asonga mingi na maboko papa kiba kiba sala papa kabodi eh eh papa mokolo bakasa bunda bitu ba eh papa kiba jara jara oyo ezosala ngai papa didi papa didi didi te yebisaka ngai nini oza kutila bosila sila ngai sila lelo biya bangai papa na ubita kiba asaka kiba sala kiba papa kiba papa kanga ila sila papa ça va alaki kana mulungu ndo ozali wana gaite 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 oh papa sila nakubeta yusi yeba pena ndenge ngai nabundaka papa aluki akaba yo moko abuda abuda Nini sikoyo? Abuda abuda obunda na mwa mokobi apekisi bino balabala boye oyo buda bana moke babuda oyo Sala nde Tozolokota papier elenge ya Congo. Glodidi asika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro.